Shalom, shalom, na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Ngai mama Chantal, mwana na bino, ndeko na bino, momo na nkolo. Na ye na pokwa na lelo komemela bino maloba na Nzambe, oyo ekopesa bino bomoi. Yango na ndeko bisika yozwami, tokangi miso moke mpona korekomande ntango na maboko na Nzambe. Yawe na bikamo Nzambe na lola, na tiki temps oyo tokolekisa na bandeko na maboko na yo. Yawe, ta parole me dit que l'homme ne vit pas seulement de pain, mais de toute parole qui sort de la bouche de l'Éternel. Yawe tikete maloba oyo Nzambe epesa bomoi bisika bomoi ezalaki te, au nom puissant de Jésus. C'est le combo na yo et c'est glorifié au banananga lokola alpha pour succès lokola omega na commission na pambolio pe na bolebo na komo Yesu Masia. Amen. Ndeko nanga na pokwa na lelo na memelo na thème o etali la foi en Dieu. Na memelo thème oyo la foi en Dieu. Po ete ngai ba ko développer thème oyo, to ba na ko tanga yango nanu passage moko awa na Hébreu. Tokopesa définition nango foi yango na mizani. Totanga yango na mokana na Hébreu chapitre 11 verset 1. Or la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Amen. Babike, la foi est une ferme assurance. Donc, on dit sami kati na yo. Et c'est le coup l'assurance moko, omoni ndenge tozalaka awa. Oyebaka déjà que ozalaka le coup langa bonayebi ke naza mwana mwasi. Donc ato yelinga ke o ozalaka mwana mobali na kondima ngoti. Nayebi déjà ke nazalaka mwana mwasi. Donc naza na assurance moko déjà ke nazalaka mwasi. Okoki ko changer ngai te. Donc na tia déjà assurance. Ata babi oh tezalaki ere oza mobali na koloba te naza mwasi. Donc il faut que vous ayez assurance ya bongo. Vous avez assurance te yo ozali mwasi to mobali, vous avez assurance wana. Ata muto aya ko changer que non ozalaka no mobali, olobi te na azalaka mwasi. Donc assurance moko ikota na motema na yo ato olalola moko ebike nazalaka na ngai. Boy. Donc vous avez une assurance wana. Donc foi pe il faut que vous ayez le moko ke ondimisa mango na motema na yo. Et boujakati. Ata mo pepeye boujakati. Une ferme assurance. Des choses qu'on espère. Yo ndimi sami. Siko yango pe mingi ezalaka. Na fuango. Eloko oyo nanu moniti. Wana pesa exemple ya moi c'est eloko la assurance. O s'assurer donc on ndimi sami eke ya solo. Eloko wana eza bongo. Mais yango siko yo. Ndenge balobi ki une démonstration de celle qu'on ne voit pas. Donc, au monde, on a le côté, mais on dit ça minango. Donc, et le comme on boye, on nous a besoin, nzamba yebisio, to azo pesa yo, mais yo moni on a noté mon demi, o s'assiri makasi na maloba na nzambe. On lui dit non, et le ko wana est vrai. Et le ko na est vrai selon la parole. Yango no moni ete. Dengi Bible zolo bana biso wana ke la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Donc au moni na me le côté mondimi samike na kozo lo ko wana na ngolu na nzambe nzamba ko pesa ngai. Parce que yebi ke il y a un créateur. Nzambe na likolo azali. Tant que ya azali, cela veut dire azape na plan merveilleux pour na yo. Makomi na nzambe lobi na Jérémie. Sur autangi kuna na Jérémie, Bible sur le baïké. À Jérémie, je te connaissais. Avant que tu sois formé dans le ventre de ta mère, je te connaissais. Je t'avais établi prophète des nations. Donc, Nzamba yebaki biso tito yaki na mokili Nzamba yebaki yonanga. Et ça ne loko moko te zaki caché. Para na yo peut-être yebaki te mais Nzamba yebaki. Que yo kozala boy, oko vivre boy, vie na yo kozala boy. Lo lenga yebike atinda kyo na mokili ayebike ba bezupe oza nango akokokisango na temps oyo esengeli. Bible bi ke Nzambe asalaka na avance te, asaka na retard te, asalaka au moment opportun. Le panier circule encore. Soko moni moninga azui kotia na nous jalousie te. Ya yeza na temps wana ya yo pe ko ya. Et c'est le ko la biso to botama ba jour moko te. Mona mutaza na date de naissance na ye. Mususu na janvier, mususu na décembre, mususu na août, mususu na septembre. Nzamba salaki yango pona bolamu, ye moko ayebi po ani asalaki bongo. Toko yambe ba mapasa ba bota mabango nyonso nzela moko te.
moko ya avant moko mosuaye sima me baza bango mibale na kati. Soki nano eloko moko ozwi yango nano te, zala toujours na kondima. Te ya yo na ngonga na Nzambe akopesa yo na ngonga o esengeli. Kokende koanvie moninga te, kosala jalousie te. Parce que jalousie ekokoya kokoma lokola oya Kayin na ndeko na ye suka nango akeboma ndeko. A cause ya jalousie, yo zala toujours na kondima. Ndenge Nzambe apesi ndeko wana, to moto wana aza na eloko yo mpo kozwa na ngonga na yo. Nzambe ayebi ke biso toza bana na ye. Ndenge biso ba parents tozaka na bana ebele na ndako, mwana oyo asengi yo boye, oyebi ke na kopesa su oyo na ngonga na ye. Me bango nyonso biki baza bana na ozolinga bango nyonso ndenge moko. Soki biso tozosala bongo bongo le créateur ayebi ke toza bana na ye. Eloko ya mutu ya pozo akaki pana, il faut zande na kondima. Faut zala na foi pour recevoir eloko o ezouta na Nzambe. Yeba ke eloko nyonso o tozo palper awa, yeba ke na esprit ezalaki déjà Nzambe sa pesa ki déjà banda ko pesa na molimo. Pe biso ya ko mona kango na sima. Donc vie o tozo mona naturel ndeko to mona biloko nyonso awa, o kiti o boye. Oyo eza lokola elilingi. Mais pire yango e bandaka déjà na spirituel. Bible zoba la biso même na Ephésiens 1:3. Que Nzamba pamboli biso de toutes sortes de bénédictions en Jésus-Christ. Dans le lieu céleste. A pamboli biso na ba bénédiction spirituelle. Dans les lieux célestes. Donc biloko nyonso avant to mona to palper awa e utaka déjà na molimo. Loko leza na molimo ezaka eloko ke po o benda ngo Nzamba benda ngo ekome pai na yo zala na kondime pa Nzambe akopesa yo na ngonga esengeli. Yango no moni ke Bible zoba biso même na Ephésiens 2:8. Nous sommes sauvés par la grâce au moyen de la foi. Na nzela na Yesu Masiya nde tobikisami. Na kondima totie kondima na Yesu nde tobikisami. Soko tie kondima na Yesu te okobikisama te. Parce que pas ina inde tozui sali, tozui grâce wana. Soko tie grâce na Yesu Masiya, otie kondimano na Yesu Masiya te ozana lobi kote. Tondimi sami yango parce que loba na Nzambe mute convaincre biso. Tango ya zalaki ne kulusu, Yesu akufeli biso ne kulusu tozalaki te meli loba na Nzambe ko convaincre biso. Yango na pona ko loba ete. Liloba na Nzambe. Maloba na Nzambe. Yango nde mutu ezosala ete evandisa biso na foi. Yango nde ezosimba ba foi na biso. Sa maloba na Nzambe, ba foi na biso ekozala kopata-pata. Ba foi na biso tokoki kobungisa yango. Parce que maloba na Nzambe eza te. Soki toke même na mukana na Josué. Josué 1:8. Bible ezoba eke que ces livres de la loi ne s'éloignent point de ta bouche. Médite-les jour et nuit. Maloba na Nzambe. Yango nde ezovandisa ba vie na biso. Yango nde ezovandisa foi. Parce que na kati maloba na Nzambe, yango eza bomoi. Soko ke na Jean 1. Obandi na 1 na 3 Bible ezoba ete. Au commencement était la parole. Et la parole était avec Dieu. Et la parole était Dieu. En elle était la vie. Et la lumière des hommes. Rien n'a été créé sans elle. Et le komokote kelamaki sans liloba na Nzambe. Nyoso kelamaki na maloba. Na kati maloba na Nzambe vie ezali. Tango yozo tango na maloba na Nzambe. Tango yozo demere na Nzambe. Kondima na yo. Ezoza la supporter. Maloba na Nzambe nizo ko appuyer biso. Ezo ko appuyer ba foi na biso. Sa maloba na Nzambe okoki kobungisa kondima. Sa maloba na Nzambe okobungisa kondima. Parce que kondima eza lokola liki. Okoki ko garder ko poko lose yango. Liki osali erreur pa obungisi. Epasuki. Loba na Nzambe pe soko tambusi yango pe malamu te obungisi yango. Foi na yo soko tambusi yango plutôt. Soki foi na yo tambusi yango malamu te obungisi. Parce que foi ezala fondé na parole.
eza lokola ndako. Ndako oyo batongi yango na mabanga. Mabanga ezo représenter la parole de Dieu. Soki ata mopepe ye ndako ekokweya te. Mais ndako oyo eza kotongama na zelo, soki mopepe ye ndako ekokweya. Ndeko na ngai yo foi na yo eza fondé na nini? Eza fondé na parole bien eloko mosusu. Soki eza fondé na eloko mosusu naza kotaliso na pokwa na lelo. Eke yo ba kotonga foi na yo na ya ngai na nzela na maloba na Nzambe. Tonga foi na yo na maloba na Nzambe. Tonga foi na yo na maloba na Nzambe. Foi na yo ebongi otonga ngo na maloba na Nzambe ndeko. Sa maloba na Nzambe, foi na yo ekozala efficace te. Sa maloba na Nzambe, foi na yo kokende mosika te. Okobungisa yango ekopasuka lokola liki. Liki soki epasuki obungisi yango, okorécupérer esu te. Foi pe soki obungisi yango esili. Même awa na se na mokili, toza awa atanki ba passager voyageur, vi na biso final eza awa te. Un jour tozela mobala libala Yesu azwa biso tokende. Kasi soki na katikati obungisi kondima na yo, osuki na nzela, tango Jésus akoya yo kozala wapi sorno eza ndenge nini? Yango na foi na yo il faut battre yango na maloba na Nzambe. Ndeko na ngai, Bible zona biso meme na 2 Corinthiens 5:7. Car nous marchons par la foi et non par la vie. Totambolaka na nzela na kondima, na nzela na misu te. Biso tondimaka nanu après tomoni na nzela maloba na Nzambe. Yango na maloba na Nzambe nde bana ko convaincre yo. Soko zoka mingi maloba na Nzambe, obando nourrir foi na yo. Yango na temps oyo il faut éviter loko nini yo zolanda. Ndenge yo liaka foi na yo pe ezape na pousse ezala nourri. Ezala nourri par la parole de Dieu. Parce que tongango na nzela maloba na Nzambe. Foi na yo fe ezala nourri na parole. Des fois tozoliaka kabiloko ebelo yo wana ozu biloko musaka yo wana ozu bakwanga banini. Mais molimo tozokipe yango te. Foi na biso il faut ezala fondé na parole. Il faut ezala construit na parole. Yango no moni ke na temps oyo. Mupepe musu ekoko ya makasi. Mais tellement aux anakat na kondima. Au 26 fois na yo na parole de Dieu. Au quoi il s'amate. Bible dit que na tango na souka même ba élu ba kozala séduit. Ce qui parole de Dieu eza surtout kozala séduit ndeko. Na tango garder foi. Tango na maloba na Nzambe. Maloba na Nzambe eza lumière. Maloba na Nzambe éclairaka. Bisiki eza molili eko éclairer yo. Tonga foi na yo na maloba na Nzambe. Tonga foi na yo na maloba na Nzambe. Ndeko na pokwa na lelo toza na posa to tonga ba foi na biso maloba na Nzambe. Toza na posa to tonga ba foi na biso maloba na Nzambe. Ndeko tonga foi na yo na maloba na Nzambe. Yozo ko tonga foi na yo na nini? Yozo tonga foi na yo na nini? Tala Job. Exemple moko na opesa pe ya Job. Job Bible zoloba na ye. Bible zoloba na biso etali su na ko etali Job. Babi azalaki un homme moko intègre. Azotambola sembo. Kasi ekomaki na ngonga moko ba epreveye liye. Abongisi akufeli bana. Abongisi biloko na ye nyonso. Kasi Job alobaki. Na Job 19:25. Je sais que mon rédempteur est vivant. Il s'élèvera le dernier. Dans la foi na ye bongisa magite. Azaki toujours na foi na ye fondé na parole de Dieu. Azaki toujours na foi et pas Nzambe. Ce que vous avez na foi et pas Nzambe, ata vent ye okobongisa kondima na yo te. Parce que maloba na Nzambe evandisami kati na yo. Bible zona biso même na Romains 8. Rien ne peut nous séparer de l'amour de Dieu. Et le koni eko kabola biso molingo na Nzambe. Ba pasi minyoko esengo nini eko kabola biso molingo na Nzambe. Peut-être eloko wana pe yo za nango na nozwi yango te. Eloko wana yo zo zela wana eloko wana za nango na note. Peut-être eza be preuve Nzambe azolekisa yo po atala kondima na yo.
atala yo soko yeba ko supporter yo lobaka ke yo za mwana na nzambe yo bolobaka ete yo linga nzambe nzambe ko lekisa pe vent moko boye yele yo mais voix wana eleki wana elakisi te ke ekotikala wana éternel eloko moko te ko ya na mokili awa oyo nzambe permettra ta mosusu eyeli biso ke kotikala ke éternel non eza na temps moko eye ekolongana ekokende. Gardez toujours foi en Jésus-Christ. Gardez toujours foi dans la parole. Pende konangai. Yo moto yamina no Yesu Masiya te ozana libanda. Ya wazana ko ebengisa yo na poko na lelo o yambelo ko mokonzi mobikisi otambola na ye. Parce que libanda na Yesu eza kufa. Esengeli otambola na Yahweh. Otambola maloba na Nzambe. Maloba na Nzambe nde eza bilei. Maloba na Nzambe nde eza vie. Yo ozo tambola yo moko maloba na Nzambe eza te. Vi na yo ozo tambusa ngo yo moko. Cela veut dire ozo tambola na kufa. Nzambe aza na posa na yo na pokwa na lelo. Yo moto yamba ye nanu te. Oyeba ko yamba ye na bomoi na yo. Loko mokonzi pe mobikisi. Otia maloba na ye. Na kati na bomoi na yo. Okoma kotambola na ye. Nzambe batambolaka na ye. Nzambe batambolaka na ye. Nzambe aza nzambe abitidi te. Aza koko na biso te. O aza koko tomesana na ye te. Nzambe pour comprendre ou comprendre kana maloba na Nzambe. Lobi akoko tambusu na nord, lobi amemio na sud, lobi kuna na est, lobi kuna na ouest. Il faut oza na intimité na Nzambe, oza na intimité